mbote lisusu bandeko balandi ya tokomu wapi bandeko oyo balingaka kolanda makama malamu ba vraie information mboka na biso kokende ndenge nini boyoki kuna na Tanganyika insécurité totale ba député provincial ba sangani province à Tanganyika eza province eza bongo dirigé par ndeko Zoé Kabila bandeko bakolela insécurité totale na Congolo donc ezala niveau ya ezala niveau ba policier insécurité ezala niveau ya civil insécurité bato ba comprendre te boni mboka na biso kokende boye kuna na Nord Kivu Ebola epai insécurité pe epai Lubero mama moyeba kende bilanga ezate ba ADF ba ina kombo mususu kuna pe awa pe na Kinshasa lokola insécurité totale 24 communes bandeko balala kasusu te et commencer molalika 5 heures ça c'est bêti nini ekoleka toko ya toko tala okepe kuna toujours na Kinshasa boyoki bon honorable ne mwana tsemi azu liberté provisoire à lobby pe na micro à lobby nazo a repos il y a 2 mois naza maladie sauf que je suis fatigué na sali plus d'une année et demie na mona moi si na ngate ba na ngaite ba membre à parti politique na ngaite et sengiete na fana moi 2 mois mais pona wana comme tu es kibino mbula moi te conserver toujours la République démocratique du Congo tu yambeli bino molobeli ya moneditu député provincial Mbaya Mwadi honorable Mbote ndeko Didé Kiko. OK bandeko balandi ya tokomo nazanga mokote lokola momesano naza bongo na ndeko nanga epenge Fofana ndeko epenge Mbote. OK bandeko monaki ndeko na biso député provincial na président assemblée provinciale na honorable député national ndeko Eliezer Tambwe et pas ndeko Basile kuna vice premier ministre bakendaki honorable tenko yeba bis na bino kuna to mona bino yo député provincial président la bino national provincial na honorable Tambwe Eliezer Poche nini bokone ko sala kuna na cabinet mona moka ndeko Basile. Merci ndeko Didé Kiko na motona yo en tout cas tokendaki kokota na vice premier ministre ministre de l'intérieur pour un problème de insécurité. Et pas na biso na Lomami en général, mais en particulier ville monedito. Nous avons un problème, nous avons une difficulté monene. Batazo la tende ou tu connais mon corps. Batazo la tende. Insécurité totale. Et comme na butu il faut batazo en robin ta auto benga so bien changer. Na quartier babengani bazo yemba butu mobile. Bazola même bazola te ba muyibi so ba côté yo za viol za ko bote le tubilo ko moni ko na za malgré tout benga ville mais la ville la biso ya passe ni tout on fitagi to luki honorable Eliezer Tambwe wa sa biso ko na ko côté biso pas ya vice ministre de l'intérieur de Kobazi to senga y problème mo yo to constater ko na insécurité ezali po na cas d'insécurité to ko ba zéro cause à la tête et la cas ta moké mais problème monene problème ya logistique les to profiter to sur le moment juste le ministre de l'intérieur à Saint-Sibiso la police na biso bazala ba motorolate la police na biso bazala ba même ba jeep ya mikeo même moko mi balé bazala moté ba di ba la police na biso bazala motote même colonel ya la police à monedito azotambo makolo et puis ça on a vu la monedito les villes monedito dans 3 communes mais 4 communes minene de Kodideki et ça ce qui exemple commune moko ba bengyo na quartier exemple na Chiwamba ça quartier mo zo beng Chiwamba na place nani état major ya la police de Bali et ça musika so maintenant so ba bengi bino so siat so za pembe non te moyen la police comme qu'on a pour intervenir ba mi ba se ba sala opération na bango et non de tout ça là qui to senga ki honorable Eliezer Tambwe la salle sur poto kuta na vice ministre to kuta na ye to expliquer makamunyo so alobi en tout cas azo ça l'effort pour tel quand même na nzungu na ye même muke soki moto moko mibale pour ça biso na même moko soki monani la salle l'effort à biso quand même na ba arme ba munitions exacte quand même pour atteindre et pas la biso là et ça Lomami mobile même na lobeli monedito ninga za elia monedito mais ça pour na Lomami mobile même la cabine la chef ya
la province na biso eza kaka ndenge moko wana okukuta lobi honorable Iber Mputu Ebondo ye mpe aza député provincial bakotelaki epa na ye abengaki ngai lobi na poko bayibi même na batelefone na ye insécurité na kabinga awa honorable Mputu Ebondo soki omeki kobenga ye batelefone na ye ezoleka te bayibi même batelefone ya honorable rapporteur azalaka voisin na ye ele moko azoprofite yaki kotika batelefone epa na ye kuna mpona kocharge butu wana ndele bayi koyiba bayibi même na batelefone ya honorable rapporteur ya assemblée provinciale na biso ya Lomami nde message tolobelaki kuna ndenge ok ndeko Epine Fofana mwa motuna eba honorable Mbaya Mwadi. Merci Didier Kikou. Moi na mboka Mbaya Mwadi nayebi ke avant azala élu aza pena obaloba vraiment soso andako. C'est-à-dire oyebi Lomami très bien. Comment est-il possible province ya Lomami na Sankuru baza bato oyo ba accompagner chef de l'État, c'est-à-dire Joseph Kabila. Soko tali tout autour ya mwana mboka Joseph Kabila bana ya Lomami bazali ebele pe bazwi ba fonction. Aujourd'hui na Sankuru c'est la même chose. Nini okoloba parce que passage na on a capitale. Place institution nyoso ezali. Eza aide te bozo senge pa mwana mboka bazi, mais eza devoir ya république. A plus province la province chef de l'État. Nini okoki koloba parce que toloba avec précision. Bon, mwana mboka Fofana, en tout cas merci pour la na yo. Ngai naza ba commentaire ebele ya kosala te ya kolo nazosenga même ndenge touti kosolola na mokonzi ya intérieur biso ye ministre intérieur nani ndeko Basile Olongo tozosenga même ndenge outi koloba pouvoir ekome epa na biso na Grand Kasai tozosenga mokonzi ya mboka akanisele biso en tout cas biso bato ya espace Grand Kasai ezala Chikapa, Kasai, Kananga, Kasai Central, Mbujimai, Kasai Oriental, Sankuru, on a Lusam. Au côté de Lomami, la cabine, on a Bissou, tout ça, battu l'espace Grand Kasai. Tout ça, la passe, quand on est au Tigolo Bao. La monique Nzambe a Sungi Bissou, n'est pas une de Konabiso, originaire de Grand Kasai, a bien présent à la République. Quoi, t'as tout plutôt on peut na Kasai, père de mère, na Kabeka Manko en tout cas, des villages natal naïe, on pompa. Akanisele biso, yemo kwa yebi, parce que biso bande konaïe. Pour assis à Tambouli kona, je me rappelle, on est au Tigolba que biso tous appels notables, il y a kuna et pas de biso dans le Lomami. Mais ça qui en 2014-2015 na base, mon cousin biso, Félix Antoine, c'est ce qu'il dit Chilombo. Ayaki Mweneditu côté na nazi kwa na koti abimi luputa na jamba kabuni baye boiti Mweneditu ba mati bazaki même na honorable Elisée Ntambuli baki na ye na Mweneditu yemo kwa yebi batele nyonso eza ko pesa adresse quand même akanisele biso la police na biso quand ndenge moko tuko loba baza na communication te. Tout même pour la benga colonel, il faut benga même la police, pas benga na téléphone. Comment est connu la cause à piéton? Na consulté. Na consulté en tout cas colonel, mi connais ça zolé. To biso ben ndenge toza ba député, mais ngamo ko na ko ko ndikosomba na ko pesa colonel te. Na ko ndikosomba ngamo ko na ko ndikosomba teni na ko pesa colonel te. Maintenant ndeo biso be tozo komisa maloba ndenge bato balobi ke biso nde ba bouche autorisée ya fila Mweneditu. En particulier, mais en général, le Mami mobile. De tout profiter, tout senga mokozambo en tout cas quand c'est le biso quand même, biso battu Grand Kasai, biso nyonso. Malgré tout lobby Mweneditu tout ok, mais biso nyonso tout ça n'a pas soin. Sauf vérifier même dans Mbujimai qu'on a au la police, baza la boutolate. Et ça passe. Nous toujours les là, mokozambo quand on a biso pour partout où les cas, bah comme il y a biso famille présidentielle. Il faut quand même que tout ça famille présidentielle. Et ça pour la vocabulaire biso mbongo te. Et ça conseil biso quand même dans le secteur de l'Institut. Insécurité moi été la population mon dit comme conseil justice populaire. Est-ce que bandeko basaka insécurité wana obazo causer tort
la population ya Moneditu ya Lomami kuna na Kabinda. Est-ce que moyen zate bo identifier bango te ba kena ndeko nde azana makambo salite mingi ndeko nde ba bazana non identifier te bo yebi bango. Merci ndeko Didier Kiko. Omoni Moneditu eza Carrefour. Ba mosusu bafanda Moneditu ante. Poko to bazo ko tambujima. Aye, asali opération aye. So bo zui chance ko kanga bango te. Bazongi. Bakui ko bimma mbujima ba bafanda hôtel quelque part. Ko lo boyeba basi basali opération bango. Bon, tout ça le problème mosusu. Omoni mo ko epana biso na kamwe na sakozalaki. Na territoire ya Lulu, territoire ya Kamis. Tu as ba militaire rebelle. Maintenant depuis mon cousin moko lobaki ali milu susu makambo ba barrière ti. Ba militaire nyo so ba bimi ba yena ville ya Moneditu. Ba mususu ba fandi na ville ya Moneditu, ba mususu ba tindi bango na distance soki ya 5-4 km. Ko ba fandi ko. To éviter soki parmi ba militaire wan. Ba mususu ya mabe bazali to ko confirmer te. Mais à partir ya makambo nyo so ezo le biso ba problème. Pour il fallait quand même ndenge bazongi Moneditu na mona carrière moko ata soki bazala musala ko salte ba ko quand même ko créer makambo ya babilanga ndenge to soki de boy pendant na 2019 na 9 mois l'air to banda bilanga pa na biso kona ko sala ba sangu soki ba ko tele bango ben ba tracteur to boy te ba militaire c'est normal Moneditu eza na Congo to ko yiso o ba longo bango kona pa kenda bango wa ata soki batini bango na kana eza kaka Congo batili bango Goma ezaka Congo mais soki ezaki bafanda na nguna bafanda mais quand même ba créer bango to misal mususu ya maboko ola ki kosala oto bango suspecter bango te ni to zo mona. OK, na yo honorable, est-ce que bandeko oyo batika makambo ka mona sa bino ateke assemblée provinciale Lomami bozwa ta moi makanisi moko te ya ko sa bango classe to ya ko sa bango misala to pa sa bilanga ba ko sala est-ce que c'est makanisi moko boko pour ba ko na bete moni ke wande à secteur na biso et toujours c'est manqué tout si ça tout c'est d'abord gouvernement provincial ndenge to uti ko pour gouverneur na vice gouverneur na bazar na Kinshasa so basi si séminaire bazo sala ya 2 jours ko ba so lobi mercredi on ba ko pas na biso avant bandi ko za le 29 ko za la tout de suite bango déjà so ito 6 soir to côté na dossier là-bas dossier yo soir tout là. OK, donc vous voyez ma combo ya gouverneur vice gouverneur de Lomami. Gouverneur to kona ki ezali Sylvain Lubamba Mayombo, le gouverneur titulaire, vice gouverneur na ezali Edouard Mulumba Muyandam. OK, honorable. Tozongi siko na Moneditu. Dossier abandila, tusuki na mwa po yango bandaka ONG na yo. Ko ça ba o abengi gwagwa. Na linga de benga ngo gwagwa, o to benga pont na France donc ba gwagwa ba ne ko salisa nzela mi tukele kamalamu wana avoza na député. Weza bon spécialité na yo moto ya bato. Osuki na makambo na ndingini. Otiki yango po mwen ba assemblée provinciale walizana mayele mabe. Pourtant pour congolais par mabe, le comme député provincial. Au bandé ko sala musala bien avant comme député provincial. Donc comme on le comme ministre à le bosser des populations au bandé ko sunga. Ozana na makanisi wana to kile makanisi mususu. Merci ndeko Didier Kiko en tout cas na mutuna na yo. La base la consulté na lo bakami colonions qui naza sentinelle ya ville ya Moneditu. Et kola ba benga ngane ngorenga kande pour Frank Diongo. Ero vivant. Et pas la biso Moneditu kona. Na ki ko salere de tata so na sombi avion. Et pas la kaza ka Moneditu. On a consulté. Pour toujours voyager mes colonions so. To bi maka Moneditu na tongo to bi même 6 heures. Ko le 9 heures to za na mbujimai. Au même pepo, au commune Kinshasa. Ou bien comme Lumbashi so zo kende Dubai. Au même au matin sur avion, OK poto. Donc attention la fin de Moneditu ezaka ndengo. Moneditu Kinshasa leki Moneditu bona ngai. To landa bino mikolo nyonso. Ngana ko kolekisa mokolo te sa kolanda bino nyonso wana ndeko fona. Mikolo nyonso même 0 heure il faut na kota na YouTube na yo ke bolobeli mkamuni. Moneditu eza village na ngai pona ngai. On a botami kuna na Moneditu, koli kuna na Moneditu. Mais bi Moneditu mobili. Ba quartier nyonso ba mai oyo to lebe so na côté yao na ko katsi mai boy. Depuis 2003 na zo pesa biloko na on na cadre on déjà na biso. Ngai en tant que collecteur. Na kota ki prison en 1999. Na moni paso ezaki na prison. Makambo ya famille mutomoko
betele ki na ngana non ngape to bunda parce que fona na côté tourisme na sali 2 semaines et la bimi na kanisa non na pena ba ko sasa na biso na pesa biloko kolia na prison na zaki candidat na 2011 ngana zaki moto misato ni bale ya IDPS wale kaki na niveau national ngana landeli bango ngakutu pona zaki na société mo ya mi bale ya IDPS wana lekaki kaka pona koleka mais bato bavotaki ngai na continuer kopesa cercueil bazopesa ti lelo mikolo nyonso so na lamuki nayebi te ke lelo nakosala dépense ya combien nayebi te na cadre ya ba social cercueil biloko kolia na prison moto abeli babengi so okomi na ndako na ngai na monedi tokomona net moyen nasala komatere eza te makambo ya nzela ti lelo tozobunda banzela dabord oyo akokende na babilanga na biso oko tozala na ferme na biso ya ONG na biso na ville ya Moneditu eza mosala bandi kala na ville na bandaki depuis 2007 kobunda lere nazobunda nazwaki bitumba na baautorité politique administrative ya ville ya Moneditu lere bamoni ke ndenge nazosala mosala kozala populaire bakomi kokasenga yo okosala te nana autorisé yo bon totiki na ville d'abord mais bato comme kolela banzela ebebi après awa tozwi chance bato apesi biso confiance bavote biso bapesi biso mandat tokende kosalela bango mosala mpona ngai nayebisa bango ke ngai nazoluka mosala abanda koya kopesa bino rapport nayi kolokaki bokonzi nazala mokonzi ya kolokaki zoka kuna yo nani kosala erere ya bandiki wana te bato bacomprendre ngai bapesi ngai mosala namoni na Moneditu epa na biso kuna na Moneditu eza na problème kote moko bamituko ezo ya meme lelo ezouta Lubumbashi dilolo soki ebimi Angola ezobimela kote wana po banzela eza nzela ya kokotela Luputa mpona kokende Lubumbashi nzela mosusu ya kokotela Wikongo kote nzela ya Mosenga obi ya Mulundu eke kosanga kuna eketi nani ebimeli Sandoa Kasaji ebimi direct na Kolwezi obi eboki dilo mina kote kona mo été ndeko dideki kaka sur place na ville ya Moneditu epa na biso kuna eza ka kote moko biso bato bonisa na biso totie ba dépôt kuna bato ozoya na basango na intérieur bazotekele place wana kokoteka ngo mujana basango badeso biloko presque kuna eza neti kawonzime na badépôt bamituko kokota 3-4 par jour ebandeko na biso bavoyere oyo tobengaka bavoyere oyo bamemaka biloko bazomona pasi à partir ya première nzela na centre de ville ya Moneditu po bomema biloko kuna il faut bomema distance kaka ya soki 7-8 km bomemi nanu kiteni oyo kodécharger quelque part maintenant pembeni ya hôtel de ville nde bozongeli lisusu même avant tokende na kabinda avant bavote biso na bandaki kolela lobi non tokoperdre bato ebele bakozwa bamaladi mikolo nyonso kodécharger fo bamela babangi nani bamela masanga balango po bazala na force ya kosala misala bango wana ndenge nalobi nono ndenge nazwi chance ya kotala quand même kolobela bato liboso tokandaki kosala bien après bapoliticien bakoti na makambo wana bapekisi biso mpo bango bazali na volonté ya kosala te tozwi chance nono nakutana na maire gratuit naye na contrôle parlementaire te mais naza mwana ya Moneditu tobunda tokoki koperdre bato ebele tobongisa nzela oyo maire apesa carburant mpo baopérateur économique ya Moneditu bazosangisa depuis 1990-1992 bayokonaki nanu chatel ya territoire à l'époque tozalaki na territoire ya Moneditu po ville eye na 2003 bayokani balobi bon place oyo il fallait baopérateur économique soki oye na carburant oyo ozokota Lubumbashi oti Tanzanie oti dilolo ekomi Moneditu mpo kodécharge yango ozopesa fi moko mpo babongisa baavenir yango bandeko na biso baopérateur économique feke bandimi bakomi kocontribue carburant mais tozotala mosala carburant wana ezosala na bandeli oyo abandaki initiative wana asalaki quand même quelque chose na 1992-93 asali quand même omoni ke banzela ya Moneditu eza kitoko soki oyeboyi ndeko lideki kotambola bien mais na minute oyo tokomi na Moneditu mobimwana tokomi na nzela kaka moko soki oyoti mbujimai ozokende exemple côté Bukasa kuna yo kolekela kaka devant hôtel de ville moyen osala ocontrôle comme côté ya sepo wana okita na avenue Kinshasa eza te
ngana moni ki ngana bota moni dit to na ko na kote totika contrôle parlementaire ko ça otoyebi statistique o izo contre la gare toyebi ki semaine oui ba ko ça exemple 50 sternes ça fait 50 filles mais litre moko essence na moni dit to ezana 4000 francs so to sel calcul fille moko ko 200 litres soki basse ne côté misa tous les lots a joué déjà 3 filles lobi côté 10 et ça 10 filles mon gars mazoli ça va totika tokoya olandela pour l'état zaka l'état n'est aussi toujours chance ya kozala ba représenter le peuple ya mon édito tokolandela dossier wo ndinga moko na zongeli kaka ndenge na ko sala avant na minito de dire ki ko lelo de ko les dimanche on a biso ba pemi ba tata soko vérifier okotala ngai na ko sakati na makambo ya boye ya ba développement nde wi ba ebeli ngai e pa na biso kona nazala ko ngirante kona zana volonté bato ata au moni ba pesinga chance ba pesinga musalo yo na lo ba pesinga ki bokosite ba pesinga musala na salele bango ko ba yebi ba initiative na ngana sala nango population mo dit mo bimba o mo dit za Carrefour za ville cosmopolite za ville ya bato yonso même ceux qui non dans za kanyoka za kaka ba développement non non population yonso mo dit to yebi ils allaient dans l'ail, dans la salle de développement. On a décidé, comme côté de Bamito qu'on a vu ça, les autres nous ont banga, les autres latérite, donc ils ont battu là. La contribution de Bisso, il y a des membres de Bisso, ONG de Bisso. Donc qui aussi va foutre ONGD ACED, ONGD ACED, l'association pour la sauvegarde de l'environnement et le développement. Merci honorable Koyokayo. Un passage na nini oyo olobi ke non oza déterminé ba papa wana suki ya pendi ba kwa ko étouffer moi dité. En tout cas merci ndeko fana. Nena mutu ko lobawa. Biso to komi ko senka ga ba enena biso. Ba yo ko biso. Ni to koti to zo landa bango. Ayebeki pour basali tout et son usage ndeo itozo senga ba ke ne pas ka retraite ndeo tozo senga bango ba comprendre toza ban na bango toza baleki na bango ba pesi biso chance to sala musala bango ndenge ndeko dije ko to koloba et qui retraite soki ba continuer mais to continuer quand même na ndenge moko ya bien pour to accompagner mon président na biso Félix Tshisekedi Tshilombo na développement ya Congo en général. En particulier, nous avons la province de Bichon Lomami. Na base na uti ko yebisa awa to voter ba loi to sala ba idi nous sommes dans la campagne nan to yebisa ba to ki non awa nazo kende ngane na ko voter loi boye ngane na ko voter bi boye aussi boye to lo bakane ngwa ata bino mo to lo baka to sala ba commentaire ba idi te biso za kaka bo voter ngai ngane na ko yeko sala bino stade de martyr awa na monedito bo voter ngai ngane na ko ya na hôpital mama yembo na monedito. Maintenant il faut tout bunda. On est dit tout va raver il qui. Dans n'enga ngai d'abord individu. Na to ko bisa ok toujours ça to bande des amba comme onzela. Na zo zela kala mingi ze aussi to zui mutu kana mususu ya bem. On a onzela biso. Ina compte ya we Niger niveau province. Vous appelez la mituka. Mais assemblée provinciale ngana mona cabine. Mais koya awa ta vous on a RTNC chaîne nationale. Mais ma papa on a étouffé d'abord la province parce que quand on parle de Sankourou, de Lomami, Mwenedito, il faut pas te bango na ka. Bango ba étouffer passage na au moins information Mwenedito te, au moins information à Kananga te, au moins information à Lodja te, au moins information à Katamokombe te, au moins information à Tchumbe te. Sko na yebité sko. Et ça la bango ndengeni. Bon, nous avons trouvé ça. Oui, pour total bango ne pas aimer la bisto. Nous sommes ici les qui. Nous disons que nous sommes au bâti au yebi au fana. Au lobby tout au ici les qui. Tout bandesi. Baza ba ene na biso. Total ya mabe, total malam. Zaba. Les biso ndenge moko tu ko lobaki. Biso tozo to kotika nini ou bien to kosala nini ou tout monde. Nous avons trouvé ça d'abord na ndenge ya onde na biso. Oinga Mouraza, coordinateur national et ONGD ACED. En tant que député du sous, Tokolanda gouvernement provincial na biso. Tokolela bande ko
honorable Taboué Lézère, en tant que député national, nous avons la difficulté pour le niveau de la province de Bisso. Tu contacter Bango, pour aider Bisso. Net exemple, même dans le Camboya, la finance, Bisso, on a capacité. Même les députés qui sont Bisso, tu connais la province de Bisso. Ceux qui ont des enveloppes pour les Kinshasa, au moins, il y a Maniema et qui sont là où il n'y a pas de Bisso. Le lieu tout là, RDC. Mais Bisso, c'est dans la RDC. Mais comment on a ceux qui ont des Bisso Bongo? Il y a Bisso Zamouké, il y a Maniema Zabélé. On va collaborer par les 7 animaux. Nous sommes sur le côté même prime locale, il y a Bisso les apasses. On est dans le Bézaté. Mais ils ont quand on fait la population, il y a des Bisso. Si on a consulté même le président et l'Assemblée de Bisso, ceux qui ont la cabine. Moi, 35 km au côté de la cabine. Si on a un mouvement qui a 35 km, honorable, ils ont une pour aller dans RTNCT. Merci de vous. Pour faire ces actes là, bon, il faut bien tout ça l'effort. Pour aller dans RTNC, bien on n'est pas allé avant. Tout aux élèves qui bangote. Tout au bunda. N'est pas ça pour basalité. Ba cadre minene. Na uti ko biso awiki. So ito na zongeli makamunyo sona. To ko ka barakin to ko makamunyo. Ngai yo yebise biso ndenge bos popesa biso parmi population yo pe ozali. Oza population. Botinda ki biso to sala ni bino musa. Même na niveau na biso. Ndenge za boza na domaine oyo. To ki ko ya ko ka bino. Bo aider biso so ito sali malamu kuna. Comme ici quand même, exécutif, gouverneur de la province à Sali développement, n'est autour de la 35 km, il y a beaucoup de cabines. Ça pose problème. Bon, Mikolo, yo, n'a moni babandaki quand même. Bazo sala ça quand même, bazo sala même auto sur na yo, bazo bonne bonne 35 km. À part ça, tous les qui n'ont de la biso ordinaire de la cabine, tout moni projet, tout yogi qui va financer, va signer contrat, gamon na moni même contrat. Et bon, pour ça, Macadam, comme on a bougement, et qui le voit. Ils ont un projet, ils sont un projet informatique à la Bino. Oyo Obanga qui a un groupe parfois comme sentinelle. Deuxièmement, Oyebi. On m'a dit, les gens en Belgique, Awa. Différence à Belgique, na Chinois, na Bendé. Awa na Kinshasa va dire qu'il y a une place où il mérite de couler béton. Les gens qui ont Bokassa, Bakabamba, ba université. Et là, on a passage à moi de Kinshasa, dans magazine de Konouapi, magazine proche à peuple congolais. Au balanda la province et tout, la compte YouTube. Nini, moi dit, to sengi boy, net singa penge fofana pour na yebio bandaka. Ça peut na moko ya monedito. Mwana mboka alpha. Oyo alobi ke non, kuna bazami balemisa tuti. Oyebiye azamo kopé grand commerçant kabati na passage na yo abingai na za mwana ya monedito mais oyo ye asalaka biso tout ba cassette wana mbongo awa ta osala ngo azati yango lelo ozwi mandat soki o mérito za ministre provincial c'est to sengi ba kale zalati pour o manifester on a volonté na o kele koyiba mutuka te pona o nisha niveau ya province mozana ba ben moi dit malheureusement pas là. En tout cas, nous voilà. Makambo, il n'y avait pas la biso, et ça, avenir il y a l'omami, il y a la minute où il y a 4 ans, il y a 8 mois, il y a tout ça, les choses 50 ans. Il y a 4 ans, il y a 8 mois. Il y a beaucoup la biso. Il fallait tout ça, l'effort, pour éviter Bino. Pour éviter le magazine, de Konouapi, la Kabinda. Na Lubao, na Kamiji, na Luilu, na Moneditu, na Ngandanjik. Tout ça a tourné. Tout ça a tourné. Tout là qui ça. Wana zo yebisebino na kosa l'effort avant 9 mois ya année oyo. Oyo nga muke, oyo ya province muke ndenge to yebisi bande ko biso ler men to kotaki bango to lelele bango to yebisi ngo moni province oyo za province biso nyonso. Eza ya mutu moko te. Sala musala ba to quand même ata soki ozali susute baba ndukanisa yo ke quand même tozali na mutu awo makambo ko sala muke kaka nengo tiko lobawa kende ko kabati alobaki eza problème ya volonté soko za na volonté te ko sala le côté ko zo ngana le na ko zo $100,000 le na ko zo $200,000 le na ko zo $500,000 o ko zengo mo koloni
yo banda ta na $50 soki oza na 50 omoni ke 50 oyo tokoki kosala nini ya développement eza net na moni ndenge kaka yo mokozoloba epuis tomandaki kosala campagne ngai nazalaki candidat na monedi tout même na territoire ya lulu nalelaki le nakendaki na territoire ya lulu ndeko dide kikona ndeko dide ndeko fana okuti bamama bazolela place ya kobotela biso lere bazobota bana balakisi yo balobi papa yakanga tokende kotala place tozobotela maternité nakoso ete papa okuti ndako ya esobe bambanzi kaka ndenge olobi bamama bazobotela biso na bambanzi mpenza boye bazolela mais awa nakanisi nabimaki na lule te me nakobosana bato ya lule te mpo eza territoire na ngai naza moto ya territoire ya lule maki monedi to ezalaki territoire moko na lule wana me bakati ville me nyonso wana eza mabele na biso ya bakanyoko mais ville eza ville cosmopolite soki omoni pasi bato ozomona me tozalaki na bandeko na biso kaka ndenge ndeko fana uti koloba oyo akoloba te bandeko na biso bazalaki pembeni ya pouvoir baposi ya minene bato bamama bazolela village na village nasala campagne yo bino ozalaki na intérieur nasali campagne so okomi boye bato ozoya koyamba yo na distance ya 3 km otamboli makolo okomi boye susi ya liboso place ya kobotela bamama na biso maternité pasi nde oyo nauti koyebi soki moyen tojuge moto eza te mais tozoba disposition tosala effort ya kosala quand même bato ataleki biso tolekaki awa ok yango ngai koloba boye bapoliticien nyonso ya congo ezala FCC ezala lamuka ezala cash totika distraction vision tocritikaka ndeko oyo il faut totala na face makambo maya mwadi député provincial ya monedi akoloba makambo ya solo totala na face toloba na vérité tosimana bamoko mboka na biso kende liboso akotanga Frank Diongo mpo na nini amonaka bamakambo Frank Diongo banda kosala na mboka Congo donc na makambo na ye ya malamu na ye ndenge ayeda bato nde atangi nkombo na ye soki Frank Diongo azalaki mutu mabe tokokotanga nkombo na plateau te honorable tomonaki passage na bino kuna na makambo etali hôpital baambulance bosuki nango ndenge na ndeko tambo réserve. Merci ndeko Didier Kiko. En tout cas na remercier d'abord honorable Elisère Tambwe Charmant na remercier mingi to biso bana ya Lomami toza na ndeko na biso oyo nzambe atendelaki biso po asalisi biso présence na ye awa esalisi biso ezalaki ambulance moko ça fait soki depuis 2015 ebongaki mais na canal na ye ndenge tozalaki prêt mpona badémarche insécurité na monedi tokoki koretrouve ambulance wana ezali déjà ministre eza na unicef me elobi lendi tokorécupere yango maintenant mpo totala ndenge ya koluka mbongo kofuta bandeko na biso oyo akoki koakompagne yango na nani na loputa mpo eza ambulance ya nani ya hôpital général ya loputa eza na territoire ya lune maintenant loputa eza chef ya territoire hôpital ezalaka na ambulance te mais bazwi chance présence na biso awa na badémarche na biso na honorable Elisère Tambwe na cadre ya ndeko na biso mosusu ya Lomami docteur Christian nde asalisi biso tozwi chance ya koretrouve ambulance wana aolobi tokosala quand même dévariation article 15 oyo balobaka tozwa mbongo topesa bandeko na biso bakoki koakompagne yango na loputa po bakotela kote ya chikapa wana kibliti chikapa babinoka nanga bakomi mbujimai bokomi bana biso na monedito ape monedito bakende kotika yango na kabinda na nani na loputa. Ok, honorable caméra na biso ya mwana message na suka ya passage na yo message ya suka te pour mokolo mwa lelo okotala bandeko nyonso ya monedito ya Lomami message nous avons kopesa bango pour la élection na yo ndongo lekaki député provincial mosala kosala bayebi de kozala mutu ya bato mais bango nyonso bakolanda osiko message ni ya makasi osala ngo kopesa epa na bango. Merci. Après on va examiner la province place yo oza élu nini bino kwa ba élu lokola ba héros ya ba province wana ndenge oza héros vivant na monedito tango bokotika bango boyi nde bakosanga na lobby pe basali milice na passage na yo na Kinshasa malobi pana. Merci ndeko fana ndenge boti koloba en tout cas la remercie bino na mituna bino en tout cas vas-y tokomi na suka mais
problème na ngai nazolelela bandeko na biso kaka ndenge moko tikoloba awa toza bato ya Lomami toza bato ya espace Grand Kasai Mweneditu eza ville cosmopolite tozosenga baoyo bakoleli na Mweneditu baoyo babotami na Mweneditu ezala même oza kanyoka te oza muluba te oza mokongo te mais oza ata moto ya Équateur bokanisele biso Mweneditu en particulier mais en général Lomami ndenge totikolo mpona bamama nakoswete ndeko na ngai mama moko akufaki basala césarienne alingi abota hôpital Mosika baki kosala nani opération na Gillette. Oui, dans la province basala ta yo moko pas Gillette Nelson moto ko kufa même pour la 3 litres essence bacha na moto ba même ayeba ke ndikotikela na distance ya 30-20 km pas ya musuka dueza ndio tozosenga en tout cas bato bazolanda balobo na biso yo basalisi biso kaka ndenge moko utikoloba biso toza na volonté toza na ONG oyo eza na document nyonso ya l'État depuis 2007 tozwaki arrêté na ministère de la justice badocument nyonso oyo esengisi toza nango tozosenga mpo ndenge oyo moko utikoloba kocreye misala tosala babilanga epa na biso kuna na intérieur toza na basavane ngai natambolaka na zamba kuna nayebi ke so omoni koloba ke Congo oyo toza na richesse mais bilanga eza te po bima Mweneditu okoma na Wikongo distance ya 135 km okomona moto ya bilanga ya 2 hectares te eza pasi kaka biso nde tobunda kokomona 20-30 hectares nyonso wana bandeko na biso baoyo baza na poto soki oyo meme ngamo na bandaki koloba na campagne toza na possibilité ndenge ngai nazaka na chance nazwaki tracteur naza batracteur na ngai misato nasalaka ere moko napesi bato tracteur na nyongo soki napesi tracteur na biso na province eza peut-être nayebi biso nakoswete vérifier yo moko nasalaki émission na baradio locale epa na biso kuna na 2011 2012 2013 de ti lelo soki oye toyokana elobi ke naza na terrain na ngai exemple na distance ya 30 km tosali calcul combien de litres mpona kolongoa kokomo kuna bilanga tosali combien 3 hectares ok tokosalela yo soki osali bilanga na yo après récolte soki après 6 mois soki après une année soki otiaki même manioc kuna après oteki biloko na yo wana ou bien opesi biso biloko contre valeur ya carburant na biso oyo topesaki yo ezalaki mpona koencourage bato mpona olie bato omoni même lere bandeko bato lere bazokende na Katanga yoki bakei Kinshasa eza kozanga misala moto mosusu marke tolobi tosali bilanga eza kaka ya kokende yo moko na Congo ozosali te fo ere moko tosaleli bango nayebisaki meme bango ezosala kama nino toza na système toki kosala ya bilanga omoni meme ndongo oyo ndongo eza eloko oyo ebimisaka mongo epa na biso kwa nakoswete ndeko fala soki na explike yo awa calcule nga nasalaka po nga nase nasala yango nasalaka yango ti sikoyo par semaine pas moins de ozwi mbongo ya pas moins de 2 millions ya nani kaka par semaine ndongo soki osali 3-4 hectares nga nasalaki tosala bato bilanga na nyongo soki ololi meme nani ndongo na yo na bamaniok na nguba na yo na kaka na mbongo ya ndongo wana okofuta carburant oyo tosalelaki yo mosalo wana après nde otikali na manioka na yo na nani nguba na yo etikali na contre na yo moko nde makambo nasala kuna bandeko bakolanda yo sikoyo message ni ya fort oyo kopesa bango en particulier ya Mweneditu en général ya Lomami nyonso bakolanda yo sikoyo message ni ya makasi oyo kopesa bango na passage na yo ya visite okosala na Kinshasa ndenge oyaki ya kolobela bango message nini okopesa bango mpe numéro ya ONG bato poto bazalaka makasi na motali social. Merci. En tout cas message eza kaka batya biso basambela mpona biso d'abord ya liboso o biso toza eza na force na biso tokomi ndenge tokomi eza nzambe d'abord ya liboso tozosenga batya biso na mabonde mibale bapesi biso confiance biso tosengaki bango mosala bapesi biso confiance soki bamoni dossier basignale biso mpe tokomona ke tosala ndenge nini mpo toleka tokatisa dossier oyo soki na cadre ya développement soki ya sécurité ndenge tozwi sécurité na Mweneditu wana nde oyo tozosenga okeno bazala
ndenge bapesa kaka confiance bakozala décide en tout cas bakomona ke totindaki bato ou bien totindaki mutu héros vivant ndenge nauti kolobaki en tout cas ngai nayebike na Kinshasa toza na héros vivant Frank Diongo mais na monedi to bato nyonso bayebi babengaka ngai héros vivant Mbaya Mwadi Joseph komona ngai Joseph honorable Joseph Mbaya Mwadi ok ndenge ndeko fana oti koloba numéro ya ONG na biso ezali 081 658 99 41 okoki kobandela 081 658 99 41 soki nakoki kobakisa mosusu nayebi te pas de problème mosusu ezali 09 97 44 12 34 okoki kobandela mosusu 09 97 44 12 34 ok message na bandeko moni ditu nyonso mwene ditu en tout cas bozala atala kikanyoka okoki kopesa nani alek batati bamam nofoyi kaka inu fujo kasaka na muchim tudo kunoka bitu tumbo kwezu ndu bamanyi mutira kwezu ndu katuli akalo ben tuyinganyim tuda kalo batala nukumba tutuli baba sumundu basese bwanyi mibeni moyi mwene ditu msogi tutu katwele mokumule kutoto fufu iloko toka bino albani tuitu sumba mashinyi makwika alima vide na shi tudi bana betu bakukananga nani bakumbushimai bakuchilenyi bakulodya bakukabinda kuluizo kokanaka kwa ba honorable Sesanga ndimaini bari kuri bantu bonso kumwene gitu mvili ko sobulitu bakuba Kongo bakuba Ndundu ko Equateur ko Nord Kivu mwene gitu bale beto kukamina bari kukau kumwene gitu ikala ni moyo mukolo ndimaini tubampe confiance nuri bamaini nuri ngayenu genzeli byanyi bintu nabi mu malo social munji no bi wano ni tuvudisha miki ya no baka voter loi quand voter loi tout ense campagne ka tout no bilni tu ka voter loi campagne OK c'est normal faut voter ma loi tu ense binti cela tous les gens pour matadi tout le monde gouvernement provincial ouais toi le même bon toi gouvernement provincial tu ni problème wa angela tu ni bon campagne pour matadi wenza tu profiter ni mani mutu ya mdo mutu wa député qui ngolo li OK quand on va bien to qui mutu mutu mais tous les gens pour matadi kuri kadi mu matadi ka kushiki byonso tutu mukwachisha tutu tuwo stu tukwachishanga unichikesa urimo kwambulisha mutu benza dernièrement tutu kuikafuchira kwa shibaloni katwe mbaji limitana mwabato tutu tumu nuka bidingo kufuchira baloni katwe ntoyeza mwana tujina ya bunito tujini mikesi tujina mini mikesi tunaye ime ikali ni volonté mukwa buhendu dimungu ndimo kwambulisha kwa baloni wala bale dibetu kwetu kakwe ni entreprise abunito nendo ngendo bama mondito kwa entreprise to kudiluta tu mais muntu oskeni mubidina tutu tampuwa budimiyo budimiya kwa kudimeli lukas bantu ba beli mutu tumbuto ya tutu mulombo ni kala ni mo mukola tuli ko nuka ba tutu ma tutu menzele mudumu mubudum bina yini ngondu mwanda mu bidisha debi tuli hani mamfumo ali tunga Felix Tshisekedi Chilombo mutu nya mugumi gobu tumulo muri ka tumo ito to bana ba moni ditu to bolu yenga yende mumanya muso ko moni ditu ok toi sagila moni to l'idée qui ko toi sagila moni to fana ok merci bandeko balandi ya to komo wapi bozumi message asuka sika ete kimi ya nzambe ezala na botu na bino tokotele moko malobi